Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. En tout cas, la famille Nzambasila a makasi. Nzambasila a bolingo. Nzambasila a malamu. Na comprendre l'eau moko. Sozo sambela. Otia parole de Dieu en pratique. Liloba o Nzambe lobi, gardez silence et l'Éternel combattra pour vous. Et kosate. So on a expliqué bino live ya I am strong o te bo comprendre te. Pourquoi na ti kombo asila na kati. Naza ko s'expliquer après non ti la bino live. I am strong, boyebi que I am strong. Azara na histoire na mobile ya coquette. Coquette sasa oyo ya théâtre. À chaque fois, likambo I am strong e bimaka. Na mobile ya coquette na bosani kombo na en tout cas moi na on entend mobile ya coquette beauté page kombo ne bien sûr merci pour na se rappeler mama ba chinois Karine soka ye ko finga I am strong en tout cas décortique kaya kitoko afinga kape na mwana na ye I am strong azana mwana oyo Aza un peu na ba faculté nyonso en place te. Mais gloire à Dieu isa poto atangaka azaka bien. Siko pona nini na ye kote mission awa lili trouble si la. Mama ba chinois tanga finga kisila kisita. E pesa ki retour. Kuna Chantal Bola fongola ki live asali retour. Kuna Magali le mama a attaqué Karine, babimisi ba preuve retour. Junior Ngamo a sali live. Côté kuna ya Liza a sali live. Et peli si moto. Tango moto peli. Boyebi ke mama nani I am strong. A wute kozana ba problème mususu. Ya mobile mo bikobone Andi. Andi wana ye ake kokangama na Saratola akangami na Karine Mokondi basangeli lisusu I am strong. Moto epeli bafingi so mwana na ye. Je pense que batebele babandaki kopekisa ye amata ba live te. Abandeye komata ba live te alobi po aba azaki na musala. Siko lelo amati live. Boto na nini. Amati live po afinga mama ba chinois te. Amati live po alobela ba mama o bazana bana bazapi na ba défaut. Mais avant lobela no bangwa bandeye no na batu nyonso. Après koti azui Chantal Bola, azui Fiu azana Londres a sapindi, azui Mama Bonheur. Abandeye no ko azoi ki bango nyonso en gros nano. Après azui bango sko en détail. Réseaux sociaux. Obota. Bafingi mwana soka azana mwa défaut. Obota te bafingi yo kisita. Eloko esala passe eza que mama moko aya ofanda na live ye moko ana mwana belaka autiste ou azana ba problème en santé mais yende aya ofanda na live po afinga muto abota te. Contradiction hein? Parce que muto aboti te elle n'a pas un problème na vie n'était azana charge te muto aboti te ana charge mentale te boyebi passion ezalaka so boti mwana zobela oyebi traumatisme ça en tout cas communauté na biso non toza communauté moko oyo tokosala soni ya makasi bozokamwa
mama ya Majabu abengisa coach ya Monde Chic aya kozala ambassadrice ya Zikoni marque na ya banzungu plutôt que aza batu na biso parce que nous to dépasser ba limite na muto aboti te ana charge mentale te ya mwana moko aboti aza maladi na buto aboti mwana maladi azofinga muto aboti te oya bota mwana bien aofinga oya bota te aofinga pe oya maladi siko eza ndenge nini ba mama ngo baza lokola na comprendre te degré nini ya réflexion baza na communauté I am strong tango aye asite no batu nyonso na mama bashine na kata to azofinga mwana na ye mais lokola ya bota mwana maladi te azwi siko bato baza na ba maladi atie bango na premier rang abandi ko deko na sepel na approche na ye non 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 communauté na biso toza phénoménal en tout cas bolimbisanga mutu asalaka mutu eza nzambe nazokamwa ba mama baza na ba problème ya bana baza na bazobela nde ba mama wana bazofanda bazofinga isusu mwana ya mutu mususu azobela bazobosana ke bango moko na dona communauté na bisoko eza nango importante ba apporter soutien na mutu aza na mwana maladi sifika na fingo poyo kapasi ba mama Bonheur wana ba mama Sylvie baza na ba chaise roulante ba Raissa Pindi bazana bana Bautiste mais bango nde baofanda baofinga mwana ya I am strong. Non, cette communauté nous faisons des choses à l'envers. Alors live oyo I am strong azalaki aye penza lokola maman a décortiquer na sepe na makasi nyonso kaka oyo to tunika na sujet ya sila ofinga botaka te nzamba sila monene bolanda video na kena porte na ina kadi na yeko senga mbongo ba pesa na lia aleisanga ona kalikila soki na beli lelo yena mbaine baina voiture ba yeko soki na ona kalikila lelo soki na kufi ye muto akundanga muto bofinga wana ye wana oyanga o moko nzambe apesinga ye wana ceux qui défendent le défendre sur quoi partir aller. Oh ya l'ordre yo mais c'est pinji papa pembe mama pembe bana noir est-ce que bana nga mwana nga kamoko ya mozizo nga moto est égal à beauté à famille no mobimba na bana quartier na bido na bato beauté pene bango journée moko l'hôpital beauté à Gisèle est égal à beauté à famille na bido mobimba na famille à monsieur pinji na bana quartier na bido même na quartier zo fanda na Londres. Ah, beauté à Gisèle, la quartier mobile. Tu veux me parler de quelle beauté? Yaban. Ban va laisser ba nyopi. Oh, sa lunette ba koko tambola te ba aveugle 100%. Hein? Bo finga moi na Sonia. Bota na le lomne bien. Bota la design, bota la zone. Bota la azana na tolo. Na tolo. Na tolo. Après il faut boire zégué beditoko. Na lobelio. So ka telemi na beki au sentir oui. Moi si mon télé. Maman moko bandoki yo mama Bonheur yo finga makamba kisi na biso mibale nani mutu bayebi na réseaux sociaux mama Bikudi apesa ka kisi moi maso bi makana lien soki na mboka nina ngo pesa ka kisi ake ko tia na se ambeto pour la mobile nga nazalaka yo bo yebi makamba kisi ti ya mikolo na la mutu moko na lobelo jida za duti otina nga 300 ya bon anniversaire aw fo bon wana na sa na woni lobela ngapo ndenge mutatini kaka 300 na lopamba pona cadeau we ça veut dire que aza capable ya kopesa ma dit que aza na mwaka tuka bianza. Yo za mama Mbikudi, mama mengu, mama Mbikudi. Dada, on ndeko na Mswahili. Yo ne il faut pesa na kisi. Yo beta place bo beta masula kisi yo pe yo tie munoko. Ozo beta pe masulu. Nga ya finga ki mwana yo wapi ya yo penza za 100% jingi. Biskudu. Jo botika ina na nyakota. Bébé. Nanzoto na posotele ngate nanzoto na tala balimba bi mayina tonto te bébé ya oyi nga na ko autoriser bi do finga ngatu
Bon, bah, ça, c'est moi. En fait, ça tourne tout autour de moi. Je prends ça sur moi. Par jour, 1000. Par jour, ça. Ça, c'est moi, Yaya. N-O-N, Nakoyate. Mais quand beaucoup on a un point, il y a un moi anaï. Balala kaye na moi anaï. Tant que soye na bato ina bino. Na yozo tapote. Na zo yozo like. Biscuit du kosa na ngape. Va chez toi, va chez toi. Va chez toi. Je vais t'éteindre. Ima. Biscuit. Tapez, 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 tapez. Tapez, tapez, tapez. Il n'a pas peur. Bon, je vais ça Biscuit, il banda zolo quand même problème, désolé. Hein? Bo finganga, beaucoup de la katia makonanga, bobima, bo matana motolo, bo panzi mutu, les passés nanga boya nango, les présents nanga, fitir nanga bozui, bo benginga alala kana nyokai, alala kana ngungi, alala kana mboy, asala katoué. Je prends ça sur moi et je réponds personne. Et puis vous avez raison. Et puis vous l'obéissez à vérité. Et puis ezabongo. Mais na moi nanga te. Parce que Gisèle elle voit. Gisèle a mon akatou. Enveloppe non on a checké votre document et ça. Moi nanga mona tout. Moi nanga mona tout. Asali binoni. Bino ba maman bandoki na réseaux sociaux asali binoni. Tant que vous faites d'accord, vous savez on a sempre tema na bino moyo kwa vous c'est nini. Vous êtes très à l'aise en fait. Tena lingana la sababu pourcentage ya nani résultat ya médecin juridique. Bato bayebi pourquoi mon takoko qui n'est pas médecin juridique. Et ça la police mon tatina mon qui n'est pas médecin. Médecin mon ta décide ka état d'esprit, état civil, moral à mutu. À quel point ça a problème, gravité à problème. Et ça médecin. Lingana la sabino bota la résultat à Gisèle. Qu'est-ce que ça a donné? Pour vous dire combien de fois ma fille elle est aza fouti na mutu. État matal non. Oui. Bukan singa la kageli bino maboko kabo. To se kakalati. Quand bino to se kakalati. On va bien s'amuser ici. Très bien alors. À travers cette histoire, vous allez apprendre beaucoup de choses dans la vie. Et beaucoup apprendre pour réserver vos gays. Vous allez apprendre comment faire ça comme ça. Beaucoup vous allez vraiment besoin que ce problème est avant qu'on analyse en haut, il y a deux personnes. Avant d'aller dans le bas. Dans l'ingaka suite à démarche na bino. Côté délivrance, beaucoup na niveau nini. Côté ba preuve, beaucoup na niveau nini. Côté aller simple, sans arrêter, beaucoup de niveau ni. Yo, madame est pinte. Ce qui me c'est pinch. Mais c'est pinch. Mais c'est pinch. À part quoi, il y a une vidéo, maman biso. Ozo fingo la qui sa maman biso dans la vidéo. Oui, il y a le gars basi. Ozo la qui sa vidéo. Il y a basi. Vous avez chose de l'eau comme ça soit fourni. Parce que l'eau comme ça là qui a un lobby dans le tout. Vous savez ça là déjà. Il y a ce qu'ils attendent. Sauf que dans le lobby le garde linge na on a ya Gisèle au lieu dans le côté bilamba. Vous l'ata. Vous avez salité. Na ba tout salité. Malheureusement ba ino tikala ka photo ya sima. Na mi aza isuste. Biscuit on a live. On a ça live. Tu cherches le problème. La zone est sous boy. Tous les bâtiments convoqués là, tous les parents handicapés na TikTok. Photo ça la groupe na biso.
D'accord? Faut tout ça la penza réunion, il y a chaque semaine. Tout ça, a des lives, mon koboy. Il y a qu'on mobiliser, il y a qu'on motiver, il y a qu'on encourager. Bah, parents handicapés. Bah, no, bah, ça handicap. Bah, papa, bah, maman. Il faut tout ça la on a bino. Na interdit bino ko ya ko lobela makamba batu. Bato bana bana normal, bah ça la vie na bango comme il faut. Mais bah ko bana pe ko accompagner biso. Nous en a besoin na bango. Ma présidente na biso eza yo mama Sylvie. Na changer maloba na ngate. Lobi bo rolo bana melaki masanga te. Ezaki journée na bino. Na lingana la bino vrai visage na botami en police ko. Na botami siko mutoir oyo bana défendre. Alors à partir d'aujourd'hui, na yebi ke boyo ka Sonia ko rejoindre nga. Ba parents handicapés, bana bino ba finga mitro. Faut tout ça l'association na biso. Tout ça l'association, tout ça la fondation. Il y a qu'à défendre droit ya bana na biso. Ah, tout ça la wana TikTok. C'est comme on doit gérer compte wana, maman Sylvie. On doit gérer ma kamwa cagnotte, ya bon. C'est sûr il faut ça trésorier, il faut ça ya Gisèle Foyer, aza proche na banque. Il y a travail à la banque. On doit aider bino pour la démarche administrative. Ngana za. Na oko aider bino pour la démarche administrative. Ba bimisel biso penza mukanda. O eza déclaré. Bon mon asko ne ba maman, ba grande dame ya mboka na biso. Ba maman Denise Nyakero ba koya ko tia biso maboko. Boko mona ba maman Amida ba koya ko tia biso maboko. Bon mona ndenge bato bo pesa don na communauté na biso ba congolais awa. Ndeto okino pesa bana mususu ti lelo na Afrique. Vélo ya pamba bango batambola na ba genou. Bangulu maka. Et loko ngai loko appareil handicapé na proposer na communauté na biso. Yango ke biso ngai ya na fanda na bana ko finga bana. Na bana ko finga bato. Et loko ngana bino il faut tout ça la yango wana. Parce que biso to yebi douleur nango. Parce que biso to an expérience nango. Parce que to yebi comment ça fait mal. Parce que to accepter ngo to la nango to lamka na bango nango. Et loko biso to nango besoin yango wana. Vous assez sûr to kutani penza. To sali live moko biso tout ensemble. Bato ba participer na ba donté. Makambo ezalana na internet bo pesa ka don bato basangisi basali ba cagnotte. Et bongo initiative ya boye. Ko sekisa bana wana. Ko créer ba vacances na bango. Budget koko bimale loto ke ko yende boye Afrique. Bon baza na classe te ko s'occuper na ba école na bango. Ko tie la bango ba biloko eza mobile donc eza adapté na ba condition ndako na bango. Boye combien de parents baza na bana o baza na problème. Même toilette na bango eza adapté na bana wana te. Boye bien on ndenge Afrique. Mais biso ato zo ngwa ofele pa mondele. Pourquoi pas tous sangisa pe idole wana ki ne liboso. Bossa la fondation. Bossa l'association. Maman Sylvie place au tia fauteuil na yo, o lobela ka ba musicien. Place au tia fauteuil na yo, o kene ko participer na live ya Raissa. Et loko yo il faut ça la yango wana ti. Parce que vous êtes doué des domaines, parce que vous êtes na fauteuil roulant. Yo za mutu moko la ki sabana ba atelier ba activité que malgré nga maman na bino, malgré nga meme na bino na katana makolo. Naza na sukola ka boy, naza autonome, na lambela ka bala na nga boy. Et puis ndenge naza na bota na condition nango ka ndenge naza na bota. Obanga te accouchement za na problème te, okoza na fauteuil roulant mais on zape na droit ko bota. Okoko bota za na ba problème te. Ba biloko il faut bino bosala yango wana. Bo mobiliser bana na biso. Bo expliquer bango ke en état ozobenga. Allô. Merci beaucoup Yaya naza na live s'il te plaît. Merci beaucoup mon amour. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup, mon amour. Merci. Naza vraiment concentré. Non, rappelez après. Merci beaucoup, mon cœur. Ok? Babiloko, il faut tout ça, la Kango. Au gouvernement, la biso, et la biso. Oh, bon, on a tous les pages pour les bics qui va tiango. Oh, bon, on a tous les youtubeurs. Il y a mine, les youtubeurs, na bino, atindi katia kale ote. Ba tiango. Au moins, on a pensé que ça, les locaux, moko différents. Na katia communauté. Mais bino, bolinga ote. Bien, il faut ça là-dedans. Moutou, ça, l'association, ça, la fondation, n'est pas liée là, mon bon. Yango nga na lobaka ko mobiliser na lubatu awa nga mutu liboso soki nga na lobi le na sala association ou bien na sala fondation je vais faire ça d'abord pour mobiliser des femmes ici en Europe bon lukaka kate bozo mbongo pour bokena en Afrique vous savez combien de femmes baza ba souffrant vous savez combien de parents ba passer ba moment difficile en beaucoup moment difficile en beaucoup kanisa kate ko za place à kolala ko za place à kolia ezana batu musu ba fanda kana poto ba comment la vie yo monotomie ba yeba ka ndenge ni sortie na bango donc ezara rectangle bo. Tout est contrôlé. Ils arrivent pas à sortir. Babiloko tokokyo bana ko mobiliser batu yango wana. Bilo moyebi combien de basi à tozala na bango lelo pay ne leki. Tito comme oui mon amour.
Hein? Bino boyebi combien de basi à la poto tito comme les 15 moi on est les cas qui les premiers tito comme les 15 ans à découverte ba activité oh ba koya ko mobiliser mutu ndenge nini on ko sa sortie comment calculer tes budgets comment calculer tes dépenses pour se retrouver dans quelque chose au tien à côté bino boyebi combien de parents baza na poto ba boti bana bazata na côté épargne té mais en réseaux sociaux moi ba tout est là tolo zoka te baza na ngote bino boyebi combien de parents baza a ba tika la kata ko kende vacances na bana té Batou na kataka tout autour na été bango na basomi ba kilote baza ko traîner pona nani futur ya lobby mais ba biloko ba mama loko abino mama Sylvie ofandi oza mieux placé na fauteuil no fandeli biso penza mama bonyo ko fandeli biso bata ko fandela kano fandi penza ko pona ko mobiliser biso tout au mata to bando pesa ba opinion na biso et ko tambola na ba page to se aider entre biso bino bokasi aide bosenga ka en Afrique combien de personnes baza na posa problème wana bokasi ceux qui bino lelo boyebi faut écouter na poto pourquoi. Vous croyez que toutes les femmes, ils ont cette possibilité-là d'aller faire sortir 1500 ou bien 1600 ou bien 2000 pour s'acheter une sac? Hein? Au moins, papa, monsieur, soit CDI. Maman mosusu azo travailler na CDI mais bazo kokako sa sortie té mauvais calcul ba oyeba ko sala économie té surtout dans to ke ne musika té muto aza na contrat ya CDI aw qui gagne 1800 qui gagne 1500 ou bien 1600 bon calculer té muto wana lelo ou le lendemain ko bengisa muto na poto hein bande ko na biso combien baza na Afrique baza na 10 mal ko région ba famille na bango et d'alerte dishkuba ba ona muto na bango bakanisa ke bande ko na bango na possibilité ba ko bengisa bango mais ça ba biloko boko bando lendi ça ba na réseaux sociaux ba e ba vie réelle à poto. C'est pas ce que nous on montre ici, les bling bling. Vous savez pas comment Yana elle fait pour sa sortie. Mais quand si tous les bas, n'est pas la possibilité, on a 1400 ou 1200 à son bassin qui a marqué. Non? C'est pas facile, l'Europe n'est pas facile. Et là, comme nous avons mobilisé toute la communauté, il y a un mais bino moponi côté wanate. Tu veux sortir biscudo? Il cherche mon tonton. Il cherche ton tonton. Bota ma camo biscudo à ça. Biscudo. Na live bois talent. Biscudo sort. Biscudo, biscudo yo. Biscudo, sors. J'adore les caméras. Alou la caméra, ma casse. Biscudo, sors. Bah, tu vas sortir là, sors. Il veut pas. On n'a pas dit va voir, j'ai dit va descendre. Ah, oui, d'accord. Biscudo, aboye, boza. Boza na bimisai. Denga za comment on là. On a pour ça. Biscudo, viens. Tu vas sortir? Toutounette. Toutounette. Toutounette, viens. Qu'on sorte t'es. Oh. On a une abenge toutounette, on dirait que moi on est solo quoi. Viens, tu vas sortir. Libana, viens, dehors. Viens, pas dehors. Toutounette, il sort. Toutounette, il sort. Sors, les abonnés ils te voient hein. Toutounette, regarde Toutounette. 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 Oh t'as Toutounette, Toutounette. Toutounette, dis bonjour ici. Toutounette, dis bonjour. T'as la zone ça fait. Toutounette. Allez, tu sors. Tu sors bien, ouais. Tu es en train de faire des bêtises. Comme mobiliser Batou. Comme mobiliser Bana. Pour apprendre Bana na biso. Calcul et poto. Comment ça sortit dans Bokoyo. Comment ko benga ndeko na poto. Communauté moko botozaka na kati ya insulte. Ko aider Batou. Basi nyonso na mboko mutu nyonso. Tio comme les 15 ans déjà na découverte. Et pourtant découverte mon toi consommer la découverte trop azana di mal à cause de crédit na banque. Babilo ko bilo boko bando sala ya route. Hein? Babilo ko bilo boko bando sala bo senga biso ba cagnotte. To beta pesa ba cagnotte moko boye pour na bana biso handicap. Ba vélo, association moko e mati, to sala la promotion, to ke koto na ba chaîne. Ba bino bato boza na ba chaîne ya YouTube. O bobenga ka o ya ko sala émission, ben mission o bino bobenga nga za teke tango bomoni bazo finga nga na réseaux sociaux, de boko mo benga mère leko sala émission. Pour avantage na binoté. Il faut bobenga bato bazana bonne bazana maîtrise o ba ko expliquer communauté, ba ko faire comprendre bato ke place otoye mon luka. Denga toye mon luka et senga ka tozana kata distraction, mais on doit marcher comme ça pour sa sortie. Moi j'ai toujours dit ça ici, ndenga ko se batete. Na travailler. Mais na zoata ko travailler hein. Na zoata ko participer dans beaucoup. Nga epo ya mboko yebika hier. Ça m'est arrivé de travailler des boulots hein, pendant 19 mois. Au moins ça ko sala ngote. Et puis boulot on sala ya côté abana basi ko tuté. Côté mususu kariste.
Côté Moussous, préparatrice de commandes. Préparatrice de commandes, oh, il y a Carrefour, bateau, basson, barabilo, quoi, ligne. Ça veut dire que vous travaillez à Cotard. Vous avez la niveau à Cotard, vous avez la concours, na ba collègue pour la Cotard. Mais moi, je fais ça. Hein. Là où on travaille na Cotard, na linga, on souhaite on doit travailler, parce que les gens les plus dire. Vous travaillez sur concurrence. Vous tout na bateau, va travailler à Amazon. Va expliquer, vous n'avez pas on va travailler sur secondes. Sur minutes, on sait déjà combien de préparations. Une heure, on sait déjà combien de préparations de commandes. Ce que vous avez speedité, c'est comme ça. La boîte est terrible. Tout le temps, on a découvert Namboko. Vous croyez que les gens vivent normal ici? On dirait, bling bling. Vous ne voulez pas dévoiler vraie vie, vraie face et à poteau. Pour la nuit, on te tient à téléphone, on te maquillage, on te fort de teint, allez, on a maman qui manzaka, oye, coucou les chats, coucou les fiotos, moutanzala, découverte na compte na yo na minute. Quand tu parles des zate yabana. Quand tu parles des zate yabana. Ah oui. Gapona ba danso mabilo kwa marque na lobaki ngo aussi longtemps na réaliser na makamona na ngote le quoi rêve. Ah non, ya ngala bandeko ko bilama na nani na croix rouge. Bandeko ko zo ba mato na croix rouge. Basket na croix rouge. Na lati na association na lata ka même ko na démarrer ko lata ya marque. Ya faute chadate marque. Parce que na komina so so mbela ka mbumo ko kina kingo na ye. Mama ami kolo lokola bino. Bino kutu boza mieux placé statut na bino elenda. Ba femme mariée. Les maris derrière avec les photos. Tout le monde s'est reconnu à la mairie. Nana pensa. Escuta mi bem. Osso puta reconhecido no notário. E o meu documento leva carimbo. Tem carimbo. Tá reconhecido no notário. Donc nasa pensa ndumba. Ya que mukanda ngeza reconnu. Célibataire. Eza na caché pensa Madame Fernando. Ce katalibo état civil célibataire. Bino batu sikoyo. Boza ba marié. Et lokoyo il faut bosala biso na réseaux sociaux c'est ça. Pour mobiliser bana la biso, pour apprendre bana la biso, ceux qui biso toza na poto tos opportunités en somba na côté yaya, ceux qui bandi musala, ko lukana ko kimanda ko ba parater, diembela continuer no kola la kana betu no ya bumwana, en attendant au boka kambo no na caisse, ozana dépasse moins, mi somba babilo ko dépasse muke, moi moni papa la type basket à balmain, moi na pas qui a travaillé, et puis maman j'avais vu une sac de Louis Vuitton, il pas qui a sombé à moi. Poto on a poto. Au botami nanda ko ya H&M. Obimi nanda kwa H&M okepe mwana yanda kwa H&M okepe kokota nanda ku lisusu H&M osengi lisusu letanda ko babiloko bino ba femme mariée ma femme et mon époux bino eloko bosala rabiso na réseaux sociaux c'est ça rester mobiliser nouvelle génération motiver les autres apprendre comment ça va démarche administrative comment moi na cause à la charge nini soki moi nazana nanda kwa ba parents azo travailler avantage neza nini désavantage neza nini avantage à moi na azali son ndako ba parate azu des gens ndako H&M azu une vie na ya charge avantage na na vie ezanini désavantage neza nini eloko ba mami kolo lokola bino boko fanda ko ya ko sala ngo yango wana ke bo pelisa la live place bazo ya ofinga mwana na ngande botiki yango wana parce que ceux qui boye na banani ya bongo na ebi ke ba congolais ba luka place matière eza mais kozanga te bato abwanya lokwa bo bazo landanga ba ya ofanda po ba mona ke eloko malunga eloko bino ba mama il faut bo sala yango ngaka na age na komi nango na ya na bana ko finga bato nazangi eloko sala obendeni na ye ata ko se justifier obena ata ko se expliquer ko s'exprimer que non insulter les gens boke na tu as mam ko lokolo na photo yo kata sonte ba fingo yo mususu na Londres mam ko lokolo misu 5 heures azobe taper ma solo yo po yaka ma poto ya facilité tata biso mota pengi sanga na Londres tata biso fe ko fero yo yebi pasité ya ko tula biso ba biso o tata te mama te moi na quartier te non côté. Moi, la maman coulou tout à bengi, moko bundi, et puis yo moko te yé, ils sont accompagnés avec les ngoulou. Oye na ngoulou, yo moko bandi soko bunda na bando bengi sa moko. Est-ce que tu sais que tout est la motolo hein? Moi, no azum sala assisi classe ni ndako ba parents na ye, moi na ko bimana noté. Chambre na yo comme na munene te. Ozana petite copine na yo, beaucoup ta na rata libanda. Ozana petit copain na yo, tikela moi privilège moko boye, camarade na ko ya kotala ye, bana mboko pe balingala bango nzoto mingi te le kwa bino bazaiwa. Bana mboko balingala bango nzoto mingi te. Problème le bango za ko staffer, ko chiller, tu vois, et du coup, assis ici classe. Moi permis de conduire na ebimi, yaya gérer kaka anandako. Vous allez pas ça voiture. Lukata ma voiture non moko, vous a déjà jeune garçon. Oyo ki yaya travailler zana nukanda participation moi ba mai moi ba nini ndenge zalaka tika ya travailler temps plein mbongo na ye wana zana charge te azana facilité au kama 20 000 30 000 na compte na rapide 2 ans après ça 2 ans ou bien ça une année et demie
bon wana okamango eza déjà conscient près moko ya bien na banque que moi na kokozwela ngo appartement na ye lakisa ye kaka ke aleka casier judiciaire ezala propre biloko bino il faut bobenga kosala ngo yango ti casier judiciaire na yo ezala propre yaya nga soki mama na yo nayaki nasengaki ndango ya leta mais na tour na ngai nalingi te obima na ndako okende mpe na ndako ya leta yo oza na droit ya kobima na ndako ya baparent okemba mo na ndako na oya tu es encore jeune tu as plein de vie devant toi moi na obima déjà na idole moko déterminé pour réussir dans la vie au moins ndenge au travail allez toke na banque biso mbale allez compte bloqué bo signer ba papier na conseiller okotisi mo na ye moko nyongo na mutu na ye mais bino bo préféré oza ya des fois nga 500 moko na soki mbongo na ngele kina kozongisela yo donc on ingo utiliser mo na bongo. Et pourtant, il faut accompagner à son partenaire. Parce que, Aza français. Dédé, Aza un avantage. On dirait qu'on devoir à mon toubuni. Dédé, Aza un avantage dans Mboka. De toi, Aza futur, il y a lobby. Il y a un boire à téléphone, musique. Il y a un numéro, il y a un boire à musique. Pour comprendre. Et qu'il n'y ait pas de biscoudou. Il y a un kuna. Bino bozande bato Lili merci beaucoup. Bino bozande bato moko ya kofanda po yo mama bonheur oza ana poto. Mais c'est Pindio oza ana poto oza na Londres. Bon mobiliser bato. Depuis bana ofinga bosi bo gagner nini. Na matusi na bino. Bozoela ngo déjà nini. Mwana azokola ucho zo mukanda na yaya o supporta kinga nazali kaka ngala makelele nanga ya na musane ko réclamer un so supporta kinga makelele nanga bando travailler lenga betela ngaka 3 ans na sala pour sa salaire nanga ato zo 1800 ato zo 1200 olongo linga ta 300 moko boy ya ba dépasse non ba argent de poche non 1500 ou bien 1200 moko ya conseiller bancaire na banque no va respecter au côté la découverte ti concentre-toi juste pour 3 ans ya tant ozobima déjà que na ndako na yo moko OK na voiture na yo. Donc oza stable moi mobali ya komonelo na vie ezate. Mobali tango yo kuto oza déjà na part na ya. Ma solo bolingo ngo ezaka différent. Moi si tango ozo ya kokuta yo des oza na part na moi na mobali respect ngo ezalaka différent. Na posa te obima ndako obima oyo kokuta ndako HLM. Ndako aleta te ya. Et puis si moi na pe valeur moko boye. Au moins, on a qui responsabilité mon goboé apprendre déjà pour gagner ça. Je dis pour mon cas aussi économiser te au yebi côté bon épargne te tu es nul tu es zéro you perds your temps. C'est ça. Enga na la balasiaga au bolanda o te bananga. So na raté vi na lelo parce que na linga ki ba griffe parce que na linga ki biloko bo. Bino bwana droit raté te. C'est ça. Nga na tanga ba classe belete mais na bisa ki ya Gisèle au kotanga. Tant que j'ai diplôme naï, balobi nous a beaucoup travaillé déjà en expérience na visité à quelle université. Université ya c'est à Keneki ezaki privé. Na bibi simbo na ngala ti. Na bi na possibilité ko futa ngo 5 AT. Mais spécialité na na posa a Keneka ka sala ngo ena ya nani ya ko apprendre nani gestionnaire pourquoi pas na kangi singalo ketu. Na accompagner ngo. Lelo avantage ezana. Muto za na avantage na biso mbalezana. Les Angleterres n'ont pas tranquille na quoi na assurance na ngezani. Et ça que moi on n'a jamais recouvert dans la randa ça au travail. C'est quoi bino problème handicap na bana biso et vivant na muntu na biso botiki yango. Bino bomoni façon na bino ko se défouler ça boya ko s'acharner na vie ya bato. On a lobela bato te na lobela mwana bato te ou bien nga na lobela Gisèle te. Mais tant yo tia téléphone na yo bato ba matana live na on dengo sali lelo. Quand on a sola au moins la teki bato bazana se. Batu bazana se pi ba memeli déjà ba ki kolobelo ke no loba. Batu bazana se hard. Oui pour nina matisi batu te parce que ngana lâcheté. Si je vais t'insulter, je vais le faire moi-même. Ma bouche quand ngo lobi na yebelo bate mais oyo ki makambo ngana lobaki. Défi maboko no yango. Ta maboko. Maboko ilembi. Obengi nga yaya. Yo muto liboso na interdit ko benga nga yaya ti. Wa muto akala. Wa muto akala ya mukolo. Ndumba. Ça, c'est pas les insultes. Mais on a interdit, mais nous, moi, on a Raissa, yo pesant interdit, yo, comme on a agitation au lobby. T'as la maman, yo, t'as la. Mais c'est ma mère. Maman, n'a yo, yo, wapi. Moi, si on a pas l'accès à la vidéo, c'est ma mère à moi. Dumba a très bonne qualité, yaya. Attendez, il y a très bonne qualité. Dumba, ça y est pas na minute. Dumba moi na fandi na minute moi na balcon. Et puis Range Rover na c'est à Villard. Et bien là, Madame Fernando, viens. Madame Fernando, on sort. Madame Fernando, tu vas pas sortir?
Ali bilamba pe so na kotika na chambre bozolo belanga. Latanga. Papa na ba. Non, là tate. On parlait de quoi vieux? Bâtiment ko inutile na société. Bokan si so ba lobi ba recoller lelo na ndenga bien. Ba recoller penza lelo bien na ndenga bien awa. Na réseaux sociaux. Ba pona bato baza na boanya. O ba koko porter les biso implice. Vous croyez que bato baza na commentaire awa? Ba bazoba. Ba pona bino. A déplacer ce qui jalousie koya. Eh, yo ta la ngana soni ya. 1m1 ça 1m80. So na la télé loulou na mati sous na tiki sous na se. Ta la siko démarche. Yo. Bisou doit ça en chantage. À part qu'au finger. Na posa boyana contenu mon comment le kono basiko na fingi na nuti. Mais à la fin je vais insulter. À part qu'au finger. Boyana le koni na mboko memelanga ya sika. Vous allez le comment te proposer public na bino. Oui na plus. Na batu ba matare pa na bino. Na batu ba landaka bino. Na batu ba défendre na compte na bino. Oui na puis. Ba frustré. Les aigris. Yama longa na mutu na bino ezate. Bo rêve raté, bo réalise raté, nyo se pas la bino eza wow. C'est juste ça. C'est juste ça. Ngana bino totika la ko se comparer jamais. Parce que normalement, na pire esprit, bato bazaki balinga baza avec exemplaire na réseaux sociaux. Elinga ezala bino, ezape bino. Tika buzoba. Oko fond la porte on a tika buzoba. Normalement ils abino. Les angaten. Pour nga déjà na Bible, ba senga ki ndiye so yebisa ki baboma. Ba autoriser ki baboma ba se bandumba. Bon nga siko tia na liste bandumba wana. Nge oko boma ndenge boboma nga. Mais bino siko ba boza ba exemplaire. Butika pe komba batuti. Butika pe via batuti. Butika pe ko lesa ba bino na mbongo haramu. Butika pe ko lesa ba bino na mbongo haramu. Vous s'occupez pas de l'éducation de la famille. Mais bah, il y a bien de la binote. Bah, mais la binote libelle à quel moment? Pour depuis ton la mouka qui n'a évité banana sur l'ambeli bango déjà. Maman bonheur, depuis tongo. Ou bandi live ce qui n'est verti siko. Au l'ambeli déjà bana. Bah, il y a qu'à erni. Mon bah, il y a un remboursate. Hein? À quel moment vous sanaka? À quel moment vous savez j'ai à papa et maman? Hein? À quel moment on sait la activité na moi na yo ouais handicapé. À quel moment accompagner kay na parquet azo mon pépé aza so ka biscuit doit na droit à sortir bi marana tongo au moni ba mbrunyo so sala ah parce que erne ko kina pourquoi za pour ça bi mapé bi marana tongo bi mina pourquoi na mbwana nga soko bi misia ke ki mambango te a créer lo ba crise na kati ndakwa siko banana mo komisa bango ndiri baza na prison ba boujaka te. Comment on va accompagner bêtises dans les réseaux sociaux. Vous en avez un mongol, mais vous avez un maman handicapé. Mboa suit mboa et les kilanga. C'est ça vos problèmes. Vous en avez un fauteuil roulant, vous faites des places pour un maman handicapé. Alors on a ça pour inviter Bino. Ce moment on a le quoi ennemi na Bino, bon continuer guerre na Bino. Mais au moins boyo qui déjà sont. Yo côté normalement bonheur m'a sentir déjà so pour lui ya Gisèle je t'aime na roko simata attention que simbi mon na roko simama na raté message de qui ça zamba zo lokum zamba pambola yo pour yo moko se décider je t'aime on est sukuwana prochainement moni on na sali prochainement si on comprendre que mukolo muto mata na live na yo afinga mwana ana ko ya ko satake nanga soki na zongeli na zongeli suko ya ko fingo te monte ke na simba makama makolo te. Monte que na lobisu makambo na yeli opéré qui na mbuzu te monte que na yeli na dossier na susté na yezo ko makambo mamboko no ndenge liembelité non na été mais sauf que moni lelo au finginga c'est ça que moi je vais finganga me ko finga moi na ngate leader des news leader je t'aime beaucoup tu sais au sala qui crise au limuka yomoko ba yesi na ngoza la zen et pas qui tala news na comprendre petit hein au moni lelo yo finganga mais côté à Gisèle au soulever en côté
Et puis Nathalie, Babylon on va tirer na page qui attend batuno ba loba. Public non pas bino mofinga batu bino mon côté. Bozara na posa soutien. Bon moi na minute on a mataka 10 personnes ou bien na mataka 5 personnes na minute. Ndenge ba ko fungolela la bino prière. Mutu na mutu akobando finga, wa ko finga na anglais. Pour na zamba abonné nyos, wa ko finga na anglais, wa ko finga na kibudu, wa ko finga na kizande, kiboa, wa ko finga na français, wa ko finga na portugais, wa ko finga na kikala bazabo. Boye bino mataba monte poani. Parce que quand ça s'est passé sur mon compte, nyon ce qui s'est passé à Ezali Koonanga. Et Kozalanga. Et moi, je vais pas. Nana posa elisungite pour n'attaquer Moutou. Nana posa édité Batba Mata. Moutou n'a pas pris opinion a été. Vous êtes faible d'esprit. Je suis toute seule. Et je fais ça, je finis, je coupe mon live. Je pars. Je me barre. Je perds des personnes. Obi no bosa engulpana. Ngana sala monga moko. Et puis l'obi na saki monga moko. Talaka Moutachine linga bon anniversaire hein. Mais l'obi na kitisa qui a plein live ah. A matin non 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 il descend. Botika nganga moko botika nga terre vide. Ukati ngande na bateau na koko finga bino na bangote. Après to komindenge mokuti. Lobi na yaki na matusi. Omonte que le na ina matusi. Parce que Dieu merci, on comprend le succo, aux huiles leçons. Aux huiles leçons, on touche à mon enfant, je vais toucher ton enfant. Muta mati, on m'a dit quand on live no. Muta mati na live na yo, a fingi ya Gisèle nanga. Na ina fingi mwana. Gemewa? Yes. Mutua mati na live na yo, a fingi ya Gisèle na live na yo, I fingi you and your chat. You understand? But it's finished. Then also finga ngasu communique na fingi yote. So ina fingi wana na zuma sube communique to sala pikente. Yo besoin d'autoriser au finga ndengo lingi. This is very good. Good. Yes. I stand you, you stand me. But you, au juré place aux a déjà. Que ce qui mutua mati na live na yo a touché yanga, moi je viens, je touche toi. Et je touche yo. Je touche là où ça fait mal. Moni place yo lobaki aza est touchable. Oninga te ba toucher. Ah ngape yanga ba toucha ki na ndaku na yo. Yango ngape na iko réagir. Mbala sima. Ukulubela ba invité na yo. Awa ukufinga ana. Kota na kati na ye. Bimana muchopo. Kota na matoy. Mata likolo. Bimisa nyoso ya ye. Benga ye kutumwasi ya biskudu. C'est pas un problème. Mais sauf kota nga ya Gisèle. Et cause la siko bongo finga a gogo mais uko simba lisusu mwana ngati kotika batu na live no te ba finga mwana nga au cas contraire oyena kombo mwana nga je viens je vais pas te louper je viens na pion na koya kolanda mutu afinga ki Gisèle na porte na hote mais na kolanda yo mutu finga Gisèle et puis quand à vous les autres boana pour ça qu'on se mélanger bozela ngana bino to za na problème. Bo diembe la problème ya ngana mama wanati. D'accord? Yana droit au finga, ana droit au tika batba mata. Bo ebi po anini. Gisèle la finga mi partout. Bo mi tout nate. Hein? Bo ko mi tout nate question. Gisèle la finga mi partout. Mais pourquoi naika ko pointer yé na oya Londres? Parce que on est des collègues. Pourquoi on entend comme maman Sylvie? Parce que on est des collègues. Raissa zana bana autiste. Maman Bonheur zana mwana autiste. Maman Sylvie a un fauteuil roulant handicapé. Bango bana droit finga handicap moi na ngate. Bango bana droit participer place bon finga ya Gisèle parce que ngana bango toi ba collègue. Tout le monde peut insulter. Ça je prends sur moi sauf et le qu'on a que le bayangwana. Alors, chers collègues, en tout cas, ceux qui lobby malobananga et toucha kibino, vous savez linga ba plaisir live. Bozong saka teme na bino, insulter Armstrong, insulter Yendumba, insulter féticheur, insulter Bivez de Makina, insulter manipulatrice. Ça, je suis d'accord avec vous et je vous l'autorise. Si vous voulez n'assombrer la bino moi qui tukido repebo me la liko nango, je peux encore le faire. Mais toucher à ma fille, à moi, ma vie d'as, ma vie à moi, ma force, ma joie de vivre, c'est le article unique. Oh le leçon n'atteint MC ngolu nanga pour naza maman moboti. Ça je vous dis stop. Personne ne touche à elle. Ceux qui beaucoup de dans live, beaucoup de koma, abanjo loba, beaucoup de makana c'est personne touche à elle, personne touche à elle. Eh maman bangwa koya. Eh ma beka ande na ba live na bino botia système ke ata oye. Ceux qui sengi bon mati sangate. Prochainement botika na biso pe espace wana. Tango ofinga mwana na tikanga na ya na mata live na. Tout ça biloto piki. Après na suka na kiti. To finga nika sur place sili. Pour eux, on peut s'en rembourser dans live. Merci beaucoup, my baby soup. D'accord?
ndenge ozokota na physique nanga mpongo mpe nakotaki na physique nalakisi mpe ka eloko eza vérité maboko eza kodiembela makolo epanzani wana nalobi na chiki nanga na chiki ofinga nga na chiki nanga po ofingi ya Gisèle te po interdit mpe bato na live no bafinga ya Gisèle te bongo bien kozongela ngo lisusu te n'est-ce pas madada continuité ya ofinga nga finga nga ya sika eza te ndumba je suis ndumba femme celle avec wifi je suis vilaine, c'est moi. Je suis tout, c'est moi. Mais sauf il y a Gisèle, simbi ya Gisèle, je viens, je touche. Et puis, on appelle ça un pourcentage. On a tendance, on a un avantage, on a un mot ça le passe. Là, c'est Simba qui est ça qui passe. Ah, dès que vous pouvez déjà, point faible, là, c'est ma fille. Donc, you not touch my point faible. Me no pli, I touch your point faible. Tu touches. Si toi, tu touches pas, déjà touche à ma fille. La live, non. Attends un commentaire, non, les cas. Ngeme kingila. Ngeme doke, ngeme kingila. Miso amunu ngeme zalaka boye, loko a corbeau. Loko a nani, loko a nani aigle. Ngeme tambula na ba live ya beno. Ngeme kingila, ngeme tala kana se. Attends na kati ba commentaire yina. Na ba commentaire ya nani, ya ba faux compte. Ya ba nani page polémique. Ngeme mona kombo amunu. Missionner kombo amona munu. Na ba problème ya ngé. Aya. Me butuka lisusu ko niveau na kosasa yo na lobby interdit alors les strong love na sengi bino boye ba parents bozotalanga boza ko accompagner na bêtise na osala sikoyo pona ene longi mususu na lobaki na bota maki lobby impoli donc impoli esenga sikoyo elonga ou bien Zairwa ou bien leader de news baba ndako edikenga sikoyo batu ya réseaux sociaux ne faut ba edikenga na ebite soko éducation ya réseaux sociaux ko simba na mutu pona bota mi déjà bébé impoli mama leki na nyao atika kana nunga nazo lela la berso ke ko sala tapoter ko sala matière ya pasteur nani Marcelo soki Barcelo mama leki na biso nanu mutu talangai téléphone na yeza air nyo sans charge ya sala ba live ya soka bandi pasteur Marcelo asunolanga na bibero nazo lela après bobeti koto abandi ko traîner aza modo soki na combien de ndako alega koto mabe azonga koto mabe tata na ngama ko Zairwa bota kinga lobby tata na biologique yemoko modo na nani na ba compte ya TikTok na lobe bino éducation na bota maki na lobby eza 100% TikToker una bota mi penza et puis comment l'anglais égale I'm strong is TikTokers donc lobby ndena komaki TikTokers bébé moko impoli mal à la tête aza partout sauf l'église ndenge bozo mona naza partout sauf na mosquée sauf na live à prière et puis na live à prière ceux qui na yoki ka passer azo sambela toti abana batu ba para handicapé na kotimba la moko ceux qui ont bakaba comme na mona ndiro zolo melanga to beba ni mbala moko donc voilà oya azana mato ya koyoka ayoka wazana mutema konjima anjima lokumu na yo Kristu mama bonheur na senti que yo sentir que osimi mwana nanga na ina simbio oyoki baby Oui, Yaya, bonsoir. bonsoir ya bonio En tout cas, Moussala, dit trop en fait en tout cas, on dit aux live, ya bango ba mati ba fungoli live na bango, ba zo landela live na ndenge aux sala bango nyoso. Ye maboko mama no makole panzana, na ba disciple nae, ba te sikoyo nde ba landa live na ba vandi bango nyoso. Wana na pande ba zo landa nzambe alola, soko tie tembela tia caméra. Ba zo landela aussi comme bimba bango tout. Eh, je vous salue mes collègues. Denini, live zo les bien kuna. Boya na bino kanga bo bakselanga ba vie. Ba kiti. Mama bona kiti pa la mama kuna et pas la mama soki la mama yende ba vandi ba on ba baby na ba nani ba vandi nde ba tsi ko yo. En tout cas, I am strong oza nazana ina ba sele ba tsi oza nani. Donc ba tmi tu liwa sa ba live da bango ni yonde live na ndenge zo sala boye ba mati su ba se ba onyo sur live 4 personnes 6 personnes ba zo landa nyoso zo lo ba vandi wana. En tout cas, je suis désolé, la piste ba courage ba kaka bo sangisa kaka. Boya to sangisa ya. Mama bonheur baby la mama bon vandi la live ya muninga zo landa et so pisa kabino bon ça analyse na live ne le zo répondre à nyoso zo répondre mikolo boyo ki après bi boyo ko fungula live mais live mundu zo sala bozo ngo suivi bo vandi pe kimia ah ba ma chérie mama bonheur una shuka wa koma ya ngana na matanya félicitations pour cela qui to conseille merci merci donc bala merci oh ma collègue na obebi no se pe na bino kofinga nga bo finga nga na lina katala nga live ya biscuit il faut la bimisa kofinga nga bo finga nga mais sauf que bozana toi aussi mariage bien si elle était d'accord eh ma bonne en place ça la capacité ceux qui attendent la live na ba simbi mwana nga moi je viens je te touche parce que nga na toi la douleur moko yebi ya douleur wana ezangi saka kimia ya
Et en tout ça, l'assemblée, la mise sur bateau. Yasi Kezate, Ndumba, je suis Ndumba. Elongimabe, c'est moi. Je suis Elongimabe. Kubuka. Nde côté Kubuka, nde naza Kubuka, te lokuta. Naza Kubuka, te wana kosi. Wana Kubuka, pesa na kosi. Kolata mabe na ebe olata te, wana pe kosi. Ah, yo yebi combien de personnes balinga et là telinanga ya. Ba lulango fort. Mama ba ya kalabae. Eza nango choix nanga. C'est normal. Côté biloko marque, ba biloko non non olata kaisa ba. Eza. Donc il y a un côté bien matériel, t'es pas au katana. Non, beto penza, kiam. Pour on a des penza, ceux qui ont côté matériel. Des places où comprendre penza. Moi, on a fait que Ndumba, ça penza Ndumba très bonne qualité. Amizarambon. C'est quoi yo? Naba mbongo ateka ana poto na ba perruque nemi balé ateka na réseaux sociaux et le bana ngoma ni ke ba perruque nemi balé ateka na réseaux sociaux. Est-ce que perruque ne wana et oko ke ne penza na dépense sur salaka? Ba biloko asombara oy. Ali wana obeti siko calcul ba moko bipsi Ndumba. Ndumba. Sentimba moko na Ndumba très bonne qualité. Ouais. Ngaso ko kotika na ba dépasse biloko na rende au comprendre que o Ndumba très bonne qualité. C'est tout. Mais les restes Kamach na ngamo amuke. Bobeti kamach na ngamo amuke. Na beo kamach. Hein? Ndumba très bonne qualité en fait. Pour notre cas le bébé nous l'a arrêté. Et en plus na soulevé le komoko. Grande dame, ça se parle pas. Moi je me suis jamais Bolo belanga no hein. Bokabolo qui attend en place mon co. On a la sina ya se permettre na réseau social le bébé que je suis grande dame. Et tamboleli nanga. Et la télé nanga. Conduite nanga. Je suis pas dans les insultes. Dans le kabino qui est dans le niveau de la binoté. Toi, bah, même méthode comme a appris mon côté. Dans un niveau de la binoté, je suis libre de vous dire qu'il y a un niveau de la binoté. Non, pas du tout. Non. Même toi, comme femme mariée, dans un niveau de la binoté. Là, il y a un mobile dans le niveau de la binoté. Niveau à connaissance zéro. Niveau avancement la vie zéro. Celui qui a le but de arrière passé. La vie n'a pas de Afrique zéro et l'autre côté. Même dans le poto. Zéro, yaya. C'est normal. La vie, c'est un choix. Choix n'a rien à pour Ndumba. Et où est le problème? Na époque, il y a Jésus Ndumba Zalaka. Moi, c'est notre chocolat comme la Yesu n'a pas fait à cher. Vous avez autorisé Biso le Kindumba comme un angolo quoi don. Na kacha bomo na biso. Yangwana. Yo usa pour ça na ela yo évangile c'est le Kindumba. Na ko détruire ban beléat. Na elo évangile c'est le Kindumba. Na convaincre ba c'est beléat balinga libala te hein. Na yo la kisaka bango cause la femme autonome. Na cause la femme mariée na ndenge en souffrance. Avantage ezani. Ya la ndanga na Kindumba. La Kindumba. Parce que er yo moko za ko s'assimer. Moi ça s'assima kaye moko. Abima et puis beaucoup là. Aza ko éduquer masse. Aza éduquer famille naï. Et puis il fait des œuvres na famille naï. Abengi ça va pas bande konika na sia Kindumba. Où est les mal et où est les pépés. Bon mais manga na zone wana te. Pono yo o moninga naza capable ya ko na memi na diaboliser sous bane belé. Bana te basi. O ba yebi valeur na bango te. Na lakisi bango valeur na bango. Na lakisi bango ndeni bakine ko sala formation. Ndeni nu mbongo na ya salaire ndenge za ke lenke. Na lakisi bango ndeni moi c'est soki na kati ya makamba mbongo soki olia mbongo na ye mbongo mbale mona ngolo kwa mukinza na lakisi ndeni na komiti ya valeur tango za mbongo na azotanga boy ba besoin na ya ko s'offrir aza ko se cadonner mobali ata ye na gume ou bien ezwe na mutu ezwe na lipeka lokwa vaccin akeku na pusani o mona koto ba boyo na tongo o mati avion na kati avion mutu ba tie la mer te magnifique okuta ina mutu moko parase bo tinanga na koto wana te po bo mela pema po na osala ngona ndenga salite bo boulete na yo ko lakisa moi si po ba peso valeur po mobali aza face na yo akabelo mbongo yo za ko s'attendre na ngote yo moko ifo za na mbongo yo moko ifo misala yo moko ifo misala na valeur nzoto kaka ebimisa sumbongo pa mbali te ta façon de faire les choses mobali asutuki la yo et assurer na mutu ayo kabela na ba façon moko ba ipsi ayo kan sondiro za ko assurer vi na ye lobi soka ko imbongo no wana ndeko bimeleshe nzoka ne bozana esprit ya vivence bozana na cadre ya copinage akwa ipe o continuer chemin na yo. On dirait rien n'était. Puis le mokasinga so botininga lelo, na ya ko lendi ses esprits ya basi na réseaux sociaux. Na ya ko lendi ses esprits ya basi na réseaux sociaux. Ba ko ponanzela Kindumba ti. Ba ko ponanzela Kindumba. Parce que na vivaka dans la paix. Naza malheureuse te. So no kota lelo libala, na kota libala na pauvre moko boy, o toza déterminé pour to réussir na vie, to bunda to gagner na vie na biso. Et non na kota libala moko po ba yela nga mbongo ba lesanga ba contrôlaka amenanga parce que nana emo de Dieu te po ba lesaka nga po ba latisaka nga po ba futila nga ndako po ba lesa ba parana nga mobali ata découcher mobali ata sali bêtise amemeli nga buzoba moyena kende zate wana musali nzambe azolobela nga femme soit soumise yo kanti bilongi nga ba jara basi o mobali ayeli nga bêtise na lobi femme soit soumise na CTP trahison ya muto yo ningi mingi na kata mutema no boyebi teke bomaka
fait parfait, petit à fait, chaque jour, et détruire Yakamoto. Qui place moko yo lalaka nzambe pambola mobali nanga papa bana nanga akende liboso nzambe pona ni bato mususu kako yanga te siko mutu wana ye lo trahison boyebi ndenge esuwa ke chukaka bino boyebi combien de femmes mariées baza malheureuses bilongi na bino botraîner na réseaux sociaux bino boba basi malheureuse bino boyebi longi moi sur ça heureuse na vie na ye ozo vivre la joie de vivre et on ensemble la bino te hein bwana bino ka ba frustré moko bo plein de problèmes dans votre vie basi ba regretter kanta kwa libala na bango. Il y a un gros traîner dans la réseau social. Là où ça vit l'amour. On n'a pas l'espace. Je contrôle. Chaque jour, on dirait que bandi bolingo osika. Bino boyebi ko vivre bolingo bino. Yaka to fan de bobenga ngoli bala. Hein? Baso ba ko ka solitude. Bon pousser na te na traîner ba te belé et puis no traîner ba on a bel chemin. Bon chemin pesa ya malonga ya musuni. Pe porter ba on implice. Ya ko la confiance na yo. Ma expérience biso to komina kindumba nanga e komi siko na opona na ina zwa na ina tika na ina fana na ete na ina la na sa na salite na sa na ete na ina ka chilengi na ina yokati to komina choix la vie c'est un choix parce que oya no lia oyate no lia osumba no somba osumba te na osumba mama nanga na yebi dépasse ni la poche na mais ça ne m'empêche pas na lia ya mobile ce que y na lia on a pire avec modération. Et puis le coup, on lit tabis. On a appelé c'est le bisou. Tu es le meilleur. Ben oui. Ah oui. On a eu la poche note. On a quoi prendre le bassin de pour travailler. Pour moi, si nous sommes ça déjà un implice. Moi, je suis pas pour te kamakala. Mon bal le belé que dès na kutaki zote kamakala. Ce que ningi na sia kote kamakala. Moi, si on mona ba ou melate ko pese mbongo alongwa na kote kamakala. Akoma koteka na kati ya dépôt ou bien ke koteka alukata table ya yandi koteka makala bo mais na lukata mbongo soki monani to lukata mo table moko na wenze webi po anini parce que a motiver dans le mobile yana déjà je suis dedans ma main est dans le farine sauf que nandi na possibilité ya kosomba ba sac ya farine e belete pona sala mapa mobile yana besoin ya mobile ya bongo ya mwasi ya bongo aza kwa siré au moins si a kokoteka nzoto nete po aller sabana nanga par contre akoteka makala po aller sabana bino wa ba exemplaire bino bino pesa ngaso ino bina yango ko motiver communauté na motiver basi na ko yela bango évangile c'est le célibat évangile c'est le femme batate évangile c'est le comment ça sortir évangile c'est le ndumba ya très bonne qualité. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.